Et bandisiko. Amen, le peuple de Dieu. Nous allons partager Maloba Nzambe. Nous allons dans Ésaïe chapitre 43, verset 1er. Awa Maloba Nzambe et le Bible. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob. C'est lui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Maloba na Nzambe otonto yoka tosambela mfeke Nzambe asunga biso. Kote Bible tobondela na kolemba te. Nzambe totondi pona message oyo totangi. Tutikili loba oyo na sena loboko na yo. Yonde molakisi malamu. Parce que lobaki libota na yo kolakisa epai na yo moko. Molimo santu na tikili esika afin que yo lobela biso. Na biete maloba oyo lobaka. Eza maloba na solo, kote yo za molimo na solo. Éclairer l'esprit ya moko na biso tokoyoka message oyo afin que etonga vie ya mwana na yo moko na moko. Na kombo na Yesu tolobi amen. Ok, na texte oyo totangi tomoni Nzambe ndenge azopesa assurance na Israël, peuple oyo apona uta koko na bango Abraham. Assurance azopesa bango ete babanga te ote ye aracheta bango asomba bango. Oyo eza moloba Nzambe azopesa kaka na peuple oyo ye arachete. Ote alobi ete abengaka ye na kombo na ye pote aza ya ye. Donc peuple oyo Nzambe arachete na makila na ye. Iza peuple oya ye abengaka moko na kombo na ye pote kombo ya bato wana se komama na buku ya bomoi Nzambe ayebi ba oya ye asomba. Raison pour laquelle l'assurance oyo epesami kaka na ba o basombami na makila na Yesu Kristo. Soki osombami na ntende ko sengili ososola maloba oyo ete assurance na yo ezali nani awa Nzambe azosire na peuple oyo asomba. Et si vous avez somba mate, assurance na yo ezani. Ndenge nini Nzambe aza ko sire bango. Alobi ete ye asomba bango na makila na ye. Soki totangi na mokanda 1 Pierre chapitre 1 verset 18 à 19. Bible lobi to somba mina mbongo te na wolo te poto longa na makalisi mabe oto bota mina na bakoko na biso. Mais to somba mina makila ya mwana na mpate o azanga libebi pe azanga litono. Mwana mpate o azanga libebi pe litono ezande Yesu Kristo o Jean loba kitala mwana mpate kolongola masumu na bato. Nde ye wana sopaki makila na ye oyo ezana makoki wana kosomba bato afeke bakoma ya Nzambe. Kaka makila wana nde ezali pri ya mutuya oyo esombaka libota na Nzambe poto koma ya Nzambe. Tango Nzambe azosomba biso na nzela makila na ye azosuka wana te azotia biso elembo mpona kotalisa ete toza ya ye atie biso elembo o babengi molimo mosantu. Molimo santu ezali kashe o Nzambe atiaka na libota oyo esomba. Donc soki osombami nanu te elembo wana bakotia yo yango te. Or que elembo wana ezotalisa ete oyo oza koappartenir epai na nkolo o babengi Yesu Kristo. Tozwi exemple na bamboka na bapapa oyo babokolaka bameme to bantaba.
akozwa meme na ye atoboli litoi atie chine. Après avoir kosomba meme na ye atoboli atie chine. Et chine wana kotia na mboka mobimba soki mutu amonika ntaba wana litoi etoboka ba comprendre ete ntaba oyo to meme oyo ya papa songolo. Lolenge pe Christ oyo asombe biso na makila na ye atie biso elembo na molimo santo. Et ata Satana soki amoni yo akoloba ete oyo aza ya Yesu Christ. Soki pe Yesu Christ amoni alobi ete oyo aza ya ngai. Parce que oza na elembo na ye oyo atia. Mais yokanga mala. Pote elembo wana etia mepai na ye. Il faut somba mana. Bongo pote osomba na makila na Yesu esengeli ondima nanu Yesu Kristo lokola nkolo na yo pe mobikisi na ye. Soki ondimi bongo kati na motema mometa azala nkolo na yo pe mobikisi na yo, c'est alors makila wana Yesu esali mosala po te somba yo po tokoma ya nkolo. Etango somba me okolo ya nkolo, c'est alors molimo santo akoye epai na yo oyo aza elembo nzambe azotia kati na biso mpona kotalisa ete yo okomi ya nzambe. Aloba oyo wana basombami na makila ba oyo bazana elembo ya molimo mosantu nde bango wana nde Nzambe azopesa assurance ete obanga te bote ngai na somba. Tango Nzambe alobi ete kobanga te parce que aza na yo elongo ye moko. Yango wana azopesa assurance kobanga te. Ya liboso aza na yo elongo. Ya mibale atambolaka na yo elongo. Donc il faut yeba yango ete banda Nzambe tiaye elembo ya molimo santo ozalaka so yo moko te. Ozalaka na Nzambe pe otambolaka na Nzambe o babengi éternel. Oyo aza créateur ya likolo pe na se. Ye wana nde otambolaka na ye. Aza Nzambe ya nguya nyonso. Aza Nzambe oyo ayibi makambo nyonso. Aza Nzambe aza bisika nyonso. Ye wana nde otambolaka na ye. Ye nda azopesa assurance wana ete kobanga te pote aza na yo elongo pote atambolaka na yo elongo. Na Deutéronome chapitre 20 verset 1er virgule 4 Nzambe azoba na peuple israélite ata bomoni bitumba etelemi ndenge nini banguna bayeli bino ebele na bachar na bachevo koleka meme bino bobanga te pote ngai Nzambe oyo nalongolaki bino na mokili na Egypte naza na bino elongo. Na verset 4 alobi ete bobanga te ngai natambwaka na bino elongo. Donc Nzambe azopesa assurance na peuple na ye oyo asomba pe atia bango elembo na ye ete ye aza na bango elongo atambolaka na peuple na ye wana ye moko. Na Josué chapitre 1er verset 5 Nzambe azoloba na Josué ete nakobandone yo te nakotika yo te lolenge nazalaki na Moses. Donc yo oyo za ya Nzambe foyeba ete Nzambe akobandone yo ta mokolo moko te pe akotika yo ata mokolo moko te. Donc otambolaka na Nzambe oyo aza na nguya nyonso. Yango wana azoloba na yo kobanga te pote asomba yo ayebi yo na kombo na yo pote oza ya ye akotika yo ata mokolo moko te. Soki totangi na verset 4 wana lobi ete akobunda pona bino. Donc ata biso tobanga te lokola aza na biso elongo atambolaka na biso elongo bitumba nyonso tokokutana nango biso tokobunda yango te na ye moko Nzambe na biso mutu akobundela biso bitumba nyonso. Yango tomoni na Exode chapitre 14 verset 14 peuple oyo Nzambe adelivraki na maboko ya Pharaon pe tanga bandi komi na bango na mboka na elaka tanga bakomi na mer rouge bamoni ennemi bazali kolanda bango force nyonso ya Pharaon. Alors bango bakomaki kobanga
En verset 14, Nzambe alobi na Moïse ete yebisa bango ba garder silence po te ngai moko Nzambe na kobunda pona bango. Ceux qui Nzambe aloba garder silence parce que bazali kobanga po te banguna bazali kolanda bango. Alors babanda koloba loba pe ko yima. Alors Nzambe apesi aloba na silence ete bavanda kimia. Ba garder silence. Pote yemoko Nzambe akubunda pona ba. Total délivrance o Nzambe asalaki pona peuple na ye. Lokola ba benyi éternel akosala ngo pona yo lelo. Na 14 verset 19 20 na Exode wana tomoni ete tango Pharaon azopusana Nzambe sikoyo apesi maloba na assurance pa peuple de banga tenga moko bunda pona bino. Nzambe la Moïse alobi na ye ete atalisa nzete na mer rouge. Pe Nzambe afungolaki mai na mer rouge. Bongo ange oyo azali komona na kati na bango na likonzi na moto pe na lipata Bible elobi azongaki sima ya peuple ya Israël. Tango bazongi na sima na peuple ya Israël ange wana tango azongi atie lumière na kan ya bana na Nzambe ba Israélite. Pe atie molili na kan ya ba Égyptien enfin que ba kanyo se balé batanga na sika mokote. Nzambe ayebi kotia séparation entre Israélite na ba Égyptien enfin que ba Égyptien basala mabete na peuple ya Nzambe oyo ba Égyptien bazali kolanda. Alors le temps tomoni ete Nzambe atiaki molili na ba kan ya banguna. Et molili wana pona koyeba kotia confusion na kaya banguna. Tikete Nzambe na lola atia molili na kaya banguna o baza kolanda yo ozolanda sikoyo. Nazoloba na yo Nzambe na lola atia molili na kaya banguna na yo. Ete banguna na yo bakota na confusion, bakota na trouble bango moko. Asuki wana te tango tie molili kuna na kaya ba Égyptien. Et tant que peuple na Nzambe komi na suka ya mer rouge pour basiko katisa loro tongo etanaki pe ba Égyptien ba moni nzela ba Israël zokende balandaki na mer rouge. Tango balandi bakomi na katikati kuna pote bakoma penepena bana Israël. Alors likonzi na moto ezaki ange zotambola bango ezali présence na Nzambe ye moko kati na peuple na ye. Bible lobi ebandi kolongola bapine ya bachar ya libota ya ba Égyptien. Alors tango balongoli bapine ya bachar, alors marche ya ba Égyptien ekomaki difficile. Alors tango bamoni ke bango nyonso marche ekomi difficile. Nde na verset 25 bango na bango balobani ete tokima liboso ya ba Israélite parce que Nzambe na bango azobunda pona bango. Ndeko nanga total alolenge Nzambe azopesa biso assurance ete tobanga te ete yemo kwa kubunda pona biso. Alors abundaki pona bango pe tomoni ete peuple oyo kimaki ina kokima na bango Nzambe akangisi mai etango ayebi kosangisa mai. Alors peuple nyonso ezaki force ya ba Égyptien et baye kukufa na mai. Nzambe a délivré peuple na. Alors nazoloba na mutu moko oyo azolanda ngai. Bible lobi banguna na taba ye nzela moko bakokima nzela sambo. Selon Deutéronome 28 verset 7. Ete banguna bakima nzela sambo. Tigete banguna oyo bazolanda yo bakima nzela sambo lolenge ba Égyptien ba comprenaki ete Nzambe azobuna pona bango tokima. Tika banguna na yo bapalanga na nzela sambo na kombo na Yesu Kristo. Na 1 Jacques 4 verset 4 kuna Bible italisa biso ete biso tozali bana pe toza ya Nzambe. Alors toza balongi
soki toza balongi pote oyo aza kati na biso aleki oyo aza na mokili ndeko na nga nzambe oyo tozotambola na ye oyo aza na biso elongo oyo akobandone biso te aza likolo ya oyo aza na mokili oyo nani aza na mokili oyo bible elobi mokili mbeza na se ya bokonzi ya satana donc nzambe na biso aza likolo ya satan aza likolo ya bademo aza likolo ya force nyonso ya ténèbre yango wana biso toza balongi parce que ye nde aza na biso elongo donc elongo na nzambe tokosala ba exploit nzambe akobanda koekrase banguna na biso lokola nzambe oyo atambola na David alongisa ye tikete nzambe wana alongisa yo liboso ya virus ya corona oyo telemini biso lokola Goliath mpona kolia kobebisa vie ya bana na nzambe kobebisa mokili mobimba tikete nzambe wana alongisa David alongisa liboso ya corona nzambe oyo alongisa Shadrach Abednego na kati na fournaise ya moto oyo ezali elembo ya souffrance tike pete nzambe wana alongisa na ba souffrance nyonso ozomona na vie na yo oyo nga na yebi te kasi yo moko yebi yango nini oyo ezosala upasi na kati na vie chrétienne na yo me toyebaka ete nzambe oza na yo aza molongi bibelo moyenga mpe naza na makambo ebele ya pasi me nzambe akobikisa na bapasi nyonso tikete nzambe na lola abikisa na bapasi oyo ozomona yo oyo ozolanda ngai na message oyo nzambe oyo alongisaki Israel liboso ya banguna tikete nzambe wana palongiso na banguna nyonso bazobundisa vie na yo bazobundisa libota na yo bazobundisa misala na yo bazobundisa lingomba na yo bazobundisa mboka na yo na kombo na Yesu Kristo tika nzambe apambola biso message oyo siko yo kiango ozanda oyo mobote partage na baninga afeke moko na moko ayeba kozwa assurance oyo nzambe azopesa mpona libota na ye tika nzambe apambola amen.